mis dans la terreur et lundi à combien de niveau moko ya rando oyo na yebite bon mpote ba papa ba mama bandeko mpote ba rando na ba randonnette mpote ba toyo balinga ka rando na ba oyo balinga ka rando te mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote ba namike na ba bébé mpote ba sainte noirite sainte thérèse Saint Ingrid Kabongo. Mais dans la Taylor Rando, où il y a tout ça, en novembre, à Otiko Pupula, Vital Kamere, Père Auto Obatsa, Président Fachi, en tout cas, Rando Oyo, na yebi vraiment que ce qui était Oyo, à Zueliango, Wapi, le Kolangana Lingaka Rando, Ezala, à Pupoli, Oyo Pupula, sauf Nkolo, sauf ba Angelou, en tout cas, awa na sena mokili ya masé oyo nyonso akopopola pananga problème ezate mais de la Taylor aza kokende ti wapi koma na likambo oyo ya Watanabe fo akende kokodisa ba Vital Kamere naba président Fachi soki totali malamu likambo oyo Watanabe asalaki ezali nango vraiment les kambo ya somoté eza même ya gravité. Pourquoi? Parce que Watanabe alobi bien image oya liboso oyo Naomi azali kolo ya mpunda ezali vraiment bango oyo mususu elandi eza bango te ezali montage. Alors soki les kambo Watanabe alobaki oyo wana ezali motage oyo ya liboso ezali ye en tout cas les cambographes ezate voire même ceux qui wana mususu pe ezalaki ya bango mais tolobela ndenge ya lobi po soki totali pe ba image yango tokomona oyo ya liboso wana ba matelie eza komona na penza eza bango oyo ya mibale soko tali yango bien eza koyebana te soki bango to bango te. Alors, le col à doute des alliés, bah, coquille, coquille, n'a bango, même pas, na commissariat, ton aboloko. Yangoana, li kambu, oyo, mis dans la Taylor, a possible qu'il a Vital, Kamere, toi, a possible qu'il a Fachi, na yebi, tina na yangote. Mais, le col, na linga karando, en tout cas, soki, a popolaki, a yebake, ngaïta, on a talakiango, na sepelaki, pe na binaki. Ce qui peut avoir zongé la coupe populaire, tout a continué, en tout cas, n'a pas sepé la kaka, pour la linga ka rando. Mais, les kambo, ya Watanabe, vidéo wana ya li bosso, et zali nango mabeke. Même la télévision, à partir à 22h, ba kokina wango ko tchè yango, batu batala. Même moi, na 16 ans, ya 17 ans, à kokine ko tchè yango, po et loko moko et zali komona na te et za même pas pornographique et l'image wana image ya Watanabe et zali image moko érotique érotique et zali pornographique foko yebaka yango clair et net yango wana akoki kokenango makala te akoki kokenango et sika moko te soki pe apostaki yango soki na nini na ye wana na kanisa soki bisika postaki ba blokaki yango te et lingi kolobaki ezali autorisé a bloke ba publie yango neti nga soki na publie image wana soki yete ba boyango et lakisi epekisami ko publie yango na YouTube soki na publie yango na Facebook soki ba bloke yango et lakisi epekisami ko publie yango mais soki ba tali yango ba moni yango ata ba signaler yango soki ba bloquer yango te elinko lobake eza autorisé et laksama bisika wana alors soki bolandi mibeko ya bisika Watanabe a publier yango soki epeksama kite parce que ba monaki epeksamite Watanabe a publié yango na télévision ya Kongote Watanabe a publié yango na ba journal ya Kongote Watanabe a publié un mot na mire ya ba château rouge to ya matongé na Bruxelles to ya internet na Portugal ou bien ya place d'Espagne na Madrid to a publié un mot na Vesmanom na Katia Autriche ou bien na Francfort mais a
publier en haut et pas au essayer la vie à publier en haut. Et l'ingoloba, mida la taillon, au coquille au siligaté. Mais, ce que au siliga po, au pesanga guyarando, c'est bien. Ce qui peut au siliga, parce que, au zograti et tolomoana, n'a pas été d'accord là, parce que, basse belle, ba linga capé, watanabe, akabol la bango, yango, po yazali, papa solidaire, papa moko, oyakabola gambongo, yango wana, ozape na fautité. Mais, mida la taylor, zala calme, watanabe, un jour, ce qui vous coûte, ce qui vous mesani, vous seki, na kanisa, a vous pesa yango, pour yé, a zana solidarité, a kabolaka, et loko nyoso, sauf rien. Ce qui vous en a vous posa, a vous pesa yo, a lingaka, moutou, a zana na société, yé loko, na kanisa, bolanda ba témoignage, ba oyo bazana souci en bongo, a pesa bambo. Ba oyo bazana souci le wakolia, a sunga bango soukesa. Ba oyo bazana souci a bilamba, a pesa bango, pourquoi pas, nenga kabolaka, yango, oyo binomo bouto mona, a kaboliango na Naomi, a kaboliango pena ba misusu, nenga kabolaka. Yango, midala taylor, zala karme, zela tourna yo, e zaka ka tourna yo, okozo yango. Me, ko pupula, soko ko pupula. Vital Kamere, Popula, Sokorofu Popula, Fati Popula, mais Ngana Tindiote, Kozela, Nazozele Yango, mais le Kola, na Linga Rando, le Kola, na Lelaka Rando, Moutunyo Sazali, et Kelamu, Yanzambe na Mabele Oyo, Popula ye, Pengaye, Osalanga Kitoko, sauf Bato Bazana li Kolo, Wanande, na Koki Kotori Zangote, Po Bazabato, Yamonde na Bisote, Fokoto Savango. Yangwana biso awa ngai awa na makambo oya watanabe na yebitina meda la taylor a popolite me continue ndeko mwasi ko bosa na ke yope okozwa yango akopesa yo yango ndenge apesaka ba misusu meda la taylor ozo bosa na lisusu ke ndenge ozali wana ozali sikoyo na pe na Karine Mokonzi. Me Karine Mokonzi azali na sima ya Fati. Karine Mokonzi azali na relation privée, azali na relation familiale, na famille ya ma Fati, na mwasi ya Fati. Yangwana mida la taylor, tango ozana rando le sustena Karine Mokonzi, kalivilaka muke kote ozako kende, po kunande bango ba simbiye na ndenge ya makambo oye sengeli ba simbaye oyo nazana tina ya ko imaginete ni ya ko lota. Me awa na yo zolo bela kaka mida la taylor kuna pe mwana na yo mwetu na yo mura de la presse a zako zela bo banda rando na ye obo populama kitoko na sukisi awa bo tika la malamu. Ciao.